Ça solo ke différence eza entre likelemba na muziki na moni kezaki clarté na kati ya vidéo nanga, donc na luki vite fait ba différence entre likelemba na muziki, comme ça na expliqué. Donc na kati ya likelemba tokolo ba ke mutako kota sans vraiment boye baye vraiment personnellement boye ba dans ma camion lingaka, ou bien que vous passez vraiment beaucoup de temps naïe et tout comme ça, il faut pas vraiment vous aller à masta pour la moto à côté na kati likelemba. Entre parenthèses que tokolo baki mutako kota likelemba boyika kombo naïe bozaka na numéro naïe et dès kazo pe sambo naïe chaque mois et que panier ils ont tourné bien, c'est bon mutako kota naïe bon. Donc ko zala mutumo na kati likelemba boye banité au mona epete oyebi na kombo problème ezate. Et na kati likelemba so zimbongo na yo muta moto sa na mbongo na ye oyo ye alingi. Mais soki tokoti na kati ya contexte ya muziki wana eza très important que bozala na bondeko en fait wana vraiment boza collectif boza groupe okokika koya boete okota muziki ya batu sans vraiment bamonaka yo bayeba yo ozala pe vraiment actif membre na kati ya muziki. Et l'autre différence, c'est que bon en musique, ils ont utilisé pour ma propre besoin na yo personnellement. Na kati ya bon en musique, ils ont donc qu'est-ce moko oyo bo chambo na kati que ceux qui membres na bino moko akoeli peut-être mutu akoeli maladie na famille na ye mutu akufi na kati ya famille na ye ou bien pour na ba mariage pe pour na ba anniversaire. Donc pour moko oyo mbongo ezokota na kati pour na boko ko aider ceux qui membres na bino azui problème. Et donc la musique bato bakutana mingi bakoya ensemble pour balia bayebani bazana uniforme na bango bazana ba cri na bango bazana banzimbo na bango. Donc baza vraiment groupe moko famille vraiment qui est vraiment là pour s'aider. Donc celui qui a la différence likelemba vraiment focaliser na chembongo nanga na récupérer mbongo nanga et c'est bon na sali nanga na lingi muziki eza vraiment nazo sala partie à groupe oyo groupe baye binga baza ba sœur baza ba maman na ngai. Donc voilà, rajoutez les éléments qui manquent dans les commentaires. Merci, bye bye.